recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, la joie. Yahweh aza malamu mingi, Yahweh aza bolingo mingi, Nzambe oyo asala kabiso ta ono songolo. Toujours vivre kaka na grâce pe faveur na ye. Tango nyonso toza na pema na bomo yawa na moi nancer. Tango nyonso ali kotambola ngolo na Nzambe likolo na biso pe faveur na ye likolo na biso. Yango wana na pesi ba mbote na bikela mo nyonso oyo Nzambe akela na image na ye. Biso no sika so zwami kola pambola biso, kola mona biso, kola visiter biso na ngonga oyo. Toyeli boso kokota na bandako na bino, kokota na baikra na bino, na sunge molimo santo, pona kokabola richesse, ezali bombengo Nzambe apesaka biso, liloba na ye po ete yango esalaka biso bolamu. Liloba na Nzambe ezongisaka biso na nzela, Nzambe atindaka ntula mpona bolamu na biso oyo tozali kelamu na ye tokelemi na image na ye, bolamu mpona biso tozali bana na mpe basali na ye. Napesi bino mbote ya ebele na kombo Yesu Kristo, ba shalom, partout, bozwami. Tozali kotambusa émission Dernier fruit de l'esprit. Esika ayo tozwami na plateau. Nzambe aza na biso elongo na nzela molimo santo. Bondeli mpona tutika ma oyo maboko na Nzambe ava toyebisa thème oyo toza nango mpona tokabola na ngonga oyo. Nzambe topesi merci na lisungi ya molimo santo. Opesi biso makoki toya na présence na yo. Opesi biso mandat mpona tononcer la bonne nouvelle. Na kombo Yesu Kristo tika te bandeko nyonso bazali kolanda biso na ntango oyo molimo santo tika kokota na bandako bandeko na biso ozwa place na baamba ndeko na biso bala bien disposé afin que message oyo maloba oyo opesi biso na ntango oyo mpo tokabola esala mosala ebota mbuma kati na biso tobengani ngwana nyonso na satana na entourage ya plateau oyo na entourage ya bandako bandeko na biso molimo santo ozala bien disposé tobengani ya satana ekele mosika na kombo Yesu Kristo de Nazareth. Amen. Toyeli boso na bino bandeko, tokoti bandako na bino bandeko na ngai, ba mama, ba tata, ba jeune fille, ba jeune garçon, pona Nzambe aza malamu apesi biso lisusu occasion ya koyoka mbuma oyo ya molimo. To bandeko kabolelisa ba mbuma oyo, ça fait 8 mbuma si to kaboli oyo ezali parmi ya 9 fruits d'esprit. Lelo toza na mbuma moko ya suka oyo tozo kabola lisusu na thème ya munene oyo toza nango ya les 9 fruits de l'esprit tokomi na mbuma suka oyo tobengi na français maîtrise de soi. Maîtrise de soi ezali mbuma oyo ebotami na molimo santo parmi ya les 9 fruits de l'esprit mais na lingala babengi yango bami batelaka malamu. Bami batelaka malamu ezali mbuma oyo molimo santo alingi biso nyonso tozala nango me ebotamaka soki biso totikili molimo santo esika na baami na biso mitema wana mbuma na bamibatelaka malamu ekozwa place na bomoi na biso tobengi maîtrise de soi. Eza très important bandeko na ngai ya solo. Maîtrise de soi esalaka bolamu soki ezali na tata soki ezali na mama na kati na ndako etanke bana Nzambe etanke basala Nzambe. Maîtrise de soi ezali mbuma moko oyo esengeli biso maîtrise de soi ndenge nazoloba ezali mbuma moko o molimo santo abotaka na biso bana Nzambe esengeli tozalaka nango. Soki toza nango mayele ya satana ekosuka, mayele ba démon ekosuka. Ata mutu yango aye ndenge nini ase déguisé ata satana se déguisé na nzela mutu ta mosusu ndeko oyo bozalaka na ye ta mosusu mama be papa bozalaka na ye ta mosusu leki na yo propre ta mosusu yano propre satana koutilize comme instrument mais ntango oza na maîtrise de soi Nzambe akosunga mpona satana oyo azali kosala nzela ndeko na yo akoka yo te. Maîtrise de soi eza très important même na kati na masanga na biso mangomba na biso l'église na biso ensemble na biso soki biso nyonso tu bana Nzambe basala Nzambe toza na maîtrise de soi satana akoselegise na ndenge nini aye kotia makambo mabe na kati ya bandeko akoti na mitema bandeko ntango toza na maîtrise de soi toyeba kose maîtrise ata likambo yango epelaki moto ndenge na nzela mutu satana akoza na échec akoshue akokozwa mutu moko te
po tia yiki na kati na lisanga bia tia division soki division kota na kati na masanga na biso ko banda na biso ba ministre ba ancien ba diacre ba diaconesse na biso bandimi soki division kota ka ezali likambo susu oyo tozanga ka maîtrise de soi kozanga ko maîtriser likambo yoki kozanga ko maîtriser likambo omoni tozanga ka mbumana yango na munguna asakanela ka biso atutsa biso mitu na kati na masanga yango wana eza na bosenga na biso nyonso tu oyo tondimini Yesu Kristo mokonzi mpo mbikisi tozala na mbuma oyo maîtrise de soi nzambe akosunga biso tokotanga passage biblique moko kaka mpona tokota mwa mozindo ata tosisa yango te me tokota mwa mozindo en résumé mpona mbuma oyo totangi na mokanda ya 1 Pierre chapitre yango premier le verset 5 tokotanga tina 6 naza na 1 Pierre na bandi kotanga 1 Pierre chapitre 1er verset 5 à 6 natangi na kombo tshimasiya lokola bosi bondimeli nzambe bino bokomi bana na ye bozala pe na bizaleli ya malonga bokoma bato ya mayele na kati na Yesu Masiya boyeba komibatela pe kokanga mitema bomipesa na nzambe akomipesa na bino munguna satana akozwa esika te kati na bino bosalisanaka pe bolinganaka ezali maloba na nzambe tosuki na 7 balobi toyeba komibatela pe kokanga mitema toyeba komibatela pe kokanga mitema awa apôtre Pierre azoloba na biso na moma oyo tozali mateya oyo eyeli biso na le présent ntango wana alobaka wana bandimi oyo bazalaka na ntango na ye apôtre Pierre aza na esika ya repos aza na biso susu elongo te mais na molimo aza na biso elongo mpo maloba na ye eza toujours vivant eza toujours na bomoi azoloba na biso tobengami bana nzambe bato oyo toponami epai na nzambe bato oyo nzambe apesi don ya kozala bana na ye mpona kokoma mwana nzambe moto moko ta kokoma mwana nzambe na makasi na ye mais ezali don nzambe mutu apesaka biso don oyo tokoma bana nzambe nzambe mutu abengaka biso aponaka biso surtout kozala mpe basala nzambe baministre baancien badiacre badiaconese ezali mpe don nzambe apesaka na moko mpona tosala mosala oyo abengeli biso na kati ya corps de Christ awa apôtre Paul azali koloba lokola esi bokomi bana nzambe nzambe aponi bino bondimini Yesu Masiya na nzela Yesu Masiya bokomi bana nzambe bokoti na kati na royaume na ye bokomi kosala bokomi mise à part bokomi ba saint bokomi kotambola na vie ya sanctification molimo santo oyo akomisi bino saint azwi place na baame na bino na mitema na bino alobi na biso boyeba komibatela bomibatelaka ntango nyonso boyeba komibatela tokangaka mitema ntango nyonso tu tokangaka mitema ndenge nini na makambo tozali koyoka na makambo tozali komona na makambo ezali koyela biso de gauche à droite na makambo ezali koyela biso na bandeko oyo tosambelaka na bango satana asedekizaka satana tokomona bote na miso nga satana ye naye komeka bino naye kotia division na milie na bino non satana atilizaka toujours d'instrument ndenge nzambe atilizaka bato biso toza bikelamu na ye comme d'instrument ndenge satana mpe akopiaka satana nyonso akopiaka ne kaka oyo nzambe asalaka ye mpe aza na bajean na ye bademo na ye oyo badesu oyo baza bamvoye na ye bakotaka kati na bato yango bazaka bikelamu ya nzambe bato yango mpeta mosusu osambela bango na masanga bazali parmi basali soki ka afungoli mwa lidusu afungoli mwa fenêtre mwa porte ale demo wana sikoyo akoti demo ya songisongi akoti demo ya koyina akoti demo ya kanda akoti demo ya kofinga akoti demo ya moyibi akoti demo mpo bamiyibi mpe ntina eglize ankolo bazalaka donc demo na moyibi akoti ntina kati na motema mutu apesi ye motema moto amoni eloko ya ser fa yiba kaka amoni eloko ya frere fa yiba kaka yango alobi ke toyeba kokanga mitema
na biso. Mbuma oyo ya kokanga motema bengi maîtrise de soi fo ezala kati na biso. Ezali malamu mingi penza bandeko na ngai. Toyeba komibatela na kati na lingomba nkolo. Biso nyonso tu oto bengi bana nzambe toyeba komibatela tokangaka mitema na biso tango likambo ezali tozalaka moto te tozalaka mbeli te mpona ko balangage mosusu na kati église ya nkolo nga nazalaka mbeli nazalaka moto na sakanaka te nalinga te mutu asakanela nga ndeko na ngai oza mbeli ozala na nga ba satana taka mbeli epa na ye pour dans na ntango wana mais biso toza na ntango ya Seigneur Jésus Yesu akita na mawane kati na biso atelisa biso komikanga ndenge ezalaka ndenge ayekangaka motema tango azalaki na moi na se ndenge akangaka motema na bapasi basouffrance nyonso na kofinga ye babenga ye asalaka milimo bademo mais azalaki na kokanga mitema azongisaka mabe na mabe te asalaka mpe bato mabe te yango wana ndeko na ngai yo ozali mwana nzambe komo ozala mbeli na kati église ya nkolo ozala moto ozala motonga non mwana nzambe ako ozala ndenge wana te ozangi mbuma oyo ya maîtrise de soi komikanga eza te oyoka likambo so opelaki oyoka likambo ozalaki na pantalon yo nokola te ozalaki pardon na liputa soki ozali mama ozalaki na liputa na kati na ndako oyokaka likambo meme kutu likambo wana noverifie yango te nako ozandakisa oza mwana nzambe oza mosala nzambe oza mama oyo ndimila Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi me lokola kozanga mbuma oyo komikanga eza kati na yo te maîtrise de soi eza te oyika kuna mwana okona babetaki ye mwana okona bazobeta ye sans okende kokoma moto okoki opelisa moto mbeli ye wana obwaki liputa olati pantalon nakolaki yango pantalon nakolaki bango kolo lelo bakomona ngai non mwana nzambe akozala ndenge wana te mama oza mosala nzambe mama oza mwana nzambe kozala bongo te mbeli moto bomaka moto mpona boma moto likambo ezalaki nango grave te koma grave kangaka motema zala maîtrise so komikanga motema mbumana soki ezangi kati na biso eza malamu mingi te bamama tozosungana tozopesana batoli tozosala exhortation na thème oyo eza munene ya le 9 fruits d'esprit mwa ndambu oyo tozokabola le reste nzambe na lisunga molimo santo akokontinue kolakisa biso kontinue kosunga biso soki biso tokosenga na mabondeli babiki oyo azangi mbuma oyo ya maîtrise de soi asenga mpa na nzambe nzambe apesaka nango fele asengaka mbongo te asenga kontinue ka yo fungola motema na yo osenga na lisunga molimo santo mbuma na maîtrise de soi ekozwa place na ane na yo tosalaka effort les 9 fruits de l'esprit ezala biso kati na biso bapesa biso yango fele ya ofele fo tozala nango mpona bolamu na biso moko tanke bana nzambe lokola tozali kovivre na moi na se kolo Yesu Kristo nano azongi te satana ozala toujours na nsima na biso akoluka bamoye nyonso tu mpona alongola biso na présence ya nzambe mpona alongola biso aboma moto molimo santo eza kati na biso mpo molimo santo eza symbole mpa moto kati na biso ntango eza kopela ye azosepela te akosala tu aboma moto molimo santo eza kati na biso molimo oyo ebotaka mbumba aboma yango mpo bambuma ebota te yango wana tosengaka toujours mpe lisusu molimo ya discernement toyebaka manevre ya diable ndeko no oyo obotamani mama tata moko satana akoki utilize comme instrument aya kolongolo maîtrise de soi kati na yo apesa motema moto kanda mpona alongo abimise na kati na corps de Christ alongo na royaume na nzambe ozonga so nanga masatana yango wana bandeko tosala effort tosenga mbuma oyo maîtrise de soi ekosunga biso na bandako na biso ekosunga biso na bafamille na biso ekosunga biso meme na quartier ekosunga biso meme na kati na lingomba nkolo alléluia vraiment Pierre atalaka non bandeko soki mbuma oyo maîtrise de soi eza te kokanga motema ezali te satana bando kosaka na bino wana tusa bino mitu yango wana asengaki na bandeko babondela oyo bazangi mbuma oyo babondela mpa na nzambe apesi bambuma komikanga kozala maîtrise de soi nakopesa ndakisa topesaka ndakisa makambo tozomona biso toza awa na Europe tozomona makambo mpe eza nango partout na mokili mais na Amérique tokomi te na Afrique tokomi te na Asie tokomi te mais tozokoyoka tozomona baréseaux sociaux tozomona partout mais tozoba awa na Europe tozali kovivre tozomona mabala mingi ekufi bamama babomi mabala bapapa babomi mabala mpona kozanga maîtrise de soi kati na moko
na batumi balisi bazali kuvivre moko aza maîtrise de soi te moko aza maîtrise de soi te eboti koswana etongaka nango te koswana epanzaka koswana ebomaka epai koswana ezali moto molimo santo eza te moto nde ya satana mitepelaka kati wana mpona bozika malamu bokabwana mpe malamu yango wana omoni ke bamama mingi tozokende baeglize toza bamama diacre diaconese oyo tobengaka na kikongo mama sielo toza batata sielo bapapa diacre bamama diaconese mais tozangi mbumo maîtrise de soi satan akomi kobetisa biso mitu kobetisa biso makofi na kati na ndako okomona mama apelisi monoko papa azobatambusa papa na likambo moko mama sokomangi na 10 alors papa kozanga maîtrise de soi papa tambusa azoba likambo moko malamu ekokosunga libota mais mama amoni yango mabe bamoko apeli moto ntango apeli moto papa aza na makambo mibale mama asakomi na 50 makambo alors papa kozanga maîtrise de soi komona kanda wana satan apesa kanda bi mwasi oyo bala amatila ko ndenge wana papa non ata oza mosala nzambe ata ozomona nzambe mama kokoma na niveau na te yuza papa ozali chef ya kiendako ozali motu koma mama abanoma to ndenge wana yuza na makambo mibale ye komi na 50 satan asoko akoteli papa kozanga maîtrise de soi okomona mama akomi eloko na ya kobeta akomi koyoka box na kata mama mwana tango mama vimbi elongi mama ababetami mpona nini papa azangaki maîtrise de soi alors na kobeta na sikoyo mama pa azangi maîtrise de soi elukaka conflit eya monene nzambe epela ndeko epela okomona bato bazalaki babandaki bien suka nango bakaboni mpona nini bango mibale entre moko na bango mutu alaki na maîtrise de soi aza te mais soki mutu moko kate bato mibale aza na maîtrise de soi mutu akokoloba nde alobi soki mutu alandi ye te mutu akipi ye te okomona papa kolemba moi soyo toujours nazoloba na ye nazobokemaka makili mavandi kimia azolandangaka azotalangaka maîtrise de soi mutu avandi kimia azokoyoka ozongisi ta eloko moko te ozongisi ta loba moko te okomona alobi mutu alembi atiki ekopesa leçon na ye oyo azangi maîtrise de soi bandaki koloba yo lokola oza maîtrise de soi okopesa moto na leçon na lisunge molimo santu na ndenge banzelo ya prière okomona un jour tata na akolemba koloba eza mpe vice versa omona mpe mama un jour akolemba koloba okomona bato mibale bazalaki minoko na lisunge molimo santu moko azalaki na mbuma maîtrise de soi moko mpe akomi komekola komona koswana kati na ndako esili eloko ni bato baswanelaka na kati na ndako mwasi mobali kozanga maîtrise de soi nazoba mingi surtout na biso tosambelaka oyo tozali bana nzambe bazomona biso tokende na masanga kosambela kolukelongo na nzambe me na ndako toswanaka eza malamu te mbuma maîtrise de soi eza te entre moko na biso na kati na ndako eza malamu te bamama tosala effort bamama bosala effort monoko esungaka nango te monoko esungaka nango te koswana esungaka nango te koswana ebebisaka monoko ebebisaka ozali mosali ozali mama diaconese ozali moservante na kati na corps de Christ okendaka église kuna oza na maîtrise de soi na ndako maîtrise de soi te non wana eza hypocrisie luka mbuma oyo ezala kati na ndako na yo tonga ndako no na maîtrise de soi papa ko ozali mabe papa ko ozali méchant papa ko ozali monoko mais soki oza na maîtrise de soi ata alobi suka nango molimo santo convaincre ye yo soki olandi te okomona alembi akomi kotama mwaso ndenge nini nalobi maloba akele boye na tuki me arépondre te soki osali yango koma betide akotika kolemba molimo santo oyo eza kati na ntango ozokosambela osika bapriere ekoconvaincre ye un jour mona bi te mwasi oyo en tout cas akoma mpenza kosambela solo akomi mpe kosambela solo mais soki mama okenda kosambela ntango so papa na bandi kosambela te ozali maîtrise de soi abi te mpona ota église osakanaka ndenge wana natipi bibili koni bakomi koswana bongo muta boye nga na kolanda ndenge nini likambo moke kaka ezalaki na moke akomisango monene azalaki maîtrise de soi okomona ndako mopela moto mutu mpe mwa bongo wana eza te bamaîtrise de soi na biso eza leçon mpe mpona bandeko oyo toza na bango ntango mosusu na bafamille ntango mosusu na baquartier na ndenge ya komona biso mona likambo ezali mona mpenza calme orépondre te orépondre na silence mais silence wana yo omemi yango baprière omemi wana kobondela okomona likambo moto ekopela moto ekufi yango wana bandeko mbuma oyo ya molimo mosanto maîtrise de soi ezali 9e mbuma tosengaka yango ezala kati na biso tomona na masanga na biso baensemble baeglise na biso locale bato ebele
baza na maîtrise de soi te pour aller molimo centre de kat na bango te pour mutaza maîtrise de soi akozana tango soi na ndenge nini tango mutatuke likambo mbuma le fandi kati na yo abi ozala maîtrise kolanda te likambo wana eza munguna na sima likambo wana eloko na sali eza munguna na sima eloko wana mbala moko molimo centre mais loko za mbuma akopesa discernement au moins mutu asali ki mabe mezo se bolamu pour la maîtrise de soi komona likambo esilika na ndenge ya silence yango ba ndeko na ngai toza na posa biso ne surtout basala nzambe biso ne surtout ba na nzambe na kat na corps de Christ na lingomba nkolo mbuma oyo ya maîtrise de soi ezo place soko zo place toza ba problème moko te Satan a koluka adusula contre na âme na biso akozwa place te pona biso ne toza na mbuma na mbuma ne so sa na kat na corps de Christ na kat na église nkolo Satan a koluka place contre la komona te basala nzambe mususu azoko te maîtrise de soi zata yoka ki likambo et pas mutu tant muso ko likambo pas ancien na ye o yaza na kat na église tant muso pasteur ko ki likambo na diaconesse be diacono likambo tant muso vérifier on te za maîtrise de soi te babi pa pasteur na mona ipenza mais sans vérification oyoki kaka na mona ipenza mama intel ou bien papa intel na kuti ba mbazo ko tongo ba ko bato ngmi bale bazo le mabe alors musala nzambe ministre nzambe ko zanga maîtrise de soi akoyeba na ko sala ba mate mo pe na bogle mo banga na kati mate pasteur okopengwa na sheba bogle mabanga te na sheba te ila ka mutu te likambo yoki eko mate non na chair fausse inspiration et ou pas nzambe ainsi dit l'Éternel inspiration ko zwana ntele ba prier na yo na nzela ba recherche na yo tango zo kotanga Bible ozo bondela nzamba ko pesa inspiration mateyo oyo kotena bandimi oyo nzamba confie pour na bazala fermi mais ezali te que ba biso likambo na ancien bien la diaconesse a songi ba na kata église ba sia songi ba na kata église bien pasteur mo ka songi azolo ka grade no matse soki nane mbala moko te ba na yo ki bango pe non vérifier zala la maîtrise de soi, la maîtrise de soi, pour être au sein de l'issue, mon santo, au baquet, les cambo, le tato à lobby, mais maman, le ça sur le bien écoute. Mais ça, au salon matéria, au communiquant à maman, au salon matéria, sans maîtrise de soi, quand tu n'as au communication comme tu es matéria, kanda. L'église, battez le vaquet, n'a fait n'a pas tata moisa, albani, songi, bah, aucun n'a fait non, il fait l'homme bani par la yonko, pour une maîtrise de soi. Au côté, n'anzoto. Okote na nzoto mateye ne kosungano batute po mateye nzoto oye kambami na ngwa molimo santé sukano batute ya mwana papa musali oza musala nzambe ba ministre luka kambuma oye betu biso nyonso batali boso photo za nango pona ko kamba bandimeza eza lisekite côté bandimeza lisekite muto ko na comportement ya bizarre caractère ya bizarre mais faut maîtriser bango na mbuma oye zakati na biso maîtrise de soi faut utiliser to ba ko yekola ko mekola ndenge bazaleli pona to ba ndenge to ko sungila bango mais so za mbo maîtrise de soi te eza pasi au mona bano kimisa bandimi na kata lingomba yo moko nde pierre d'achoppement no kimisa bandimi pona maloba no kele ba mabango no bokela bato no kima alo bato bafanda ba ko libanza bazala femi no kimisa bango ba muso ba zonga pa ngama satana les gens ont monté bandeko tout ça l'effort bana nzambe botika songi oyoki likambo zala maîtrise de soi langage tant bana ko beta bale to avec na langage moko soko aux occasions ya kotia bi cause la brutalité même au sobi batu bali misatu tchandembo na babele kanga ndembo penza tala penza côté nini gardia asopani pono tchabi mais ceux qui ont la brutalité sans maîtrise de soi mon petit balé na likolo mon temps ce que na passé mais avec l'occasion au tchabi pour nini au tcheba ba la terre te tchaba la terre kanga ndembo brisa penza ndembo au teli penza gardia za ni côté nini faible côté na kotira bi ya mwana ndeko pono kolonga satan o ya kana déguisement na bana nzambe za la maîtrise de soi 50 pour maîtrise de soi nzambe ko sunga biso vraiment to pamboli nzambe pona mbuma oyo ezalaki les 9 fruits de l'esprit bandako kabula to bandaki mwata mulai bandeko oyo boyoki biso kaka lelo oyo bolanda biso lelo bokota na
na émission na biso le 9 d'esprit na YouTube soko komika na YouTube komika le 9 d'esprit bokomona matin no surtout oyo totei na teno moneto zaleki nango le 9 d'esprit bokomona mbuma moko na moko en résumé ndenge to mi kolimbula na tsungi molimo santo to bi kama partie le reste bino bo continuer kotanga bandako to continuer kotanga bandako molimo santo molakisi malamu akopesa biso bwana bososoli akoyeba ko sosola oyo biso to lobiste na ona plateau yango na bandeko oyo zalaki thème tozalaki nango principal les 9 fruits d'esprit ozali kombo mission tozali kotambusa tango surtout bolandaka biso bokota na YouTube nde bosabone bandeko na ngai po tozotema te oyo nzambe apesa biso ngofele biso pe topesa ofele bokota bino pe tango bokota bopesa bandeko mosusu pe bakota lisango malamu ezopanza ndenge wana bike topanza sango malamu tozwaki yango fele topesa ofele bandeko nyonso partout bazali yo soki osali yango ndeko na ngai osali mosala pamba te nzambe akopambola yo kombine bato yo kogane soki otindi maloba wana mateye wana na bandeko mosusu na nzela ya YouTube bila nzela ya Facebook kosi na Facebook otindi mpa bato mosusu kombine bato bakopambolama yango wana ndeko oyo kosala nzambe akofuta yo nzambe akozongisa ebele biso tozali eloko akofuta to me nzambe akofuta yo amoni mosala osala ndeko moko abongoli motema ndenge moko azalaki libanda bazongi na kati ya liloba nzambe akopambola yo yango wana oyo ezalaki teme tobanda kokabola le 9 de l'esprit lelo oyo ezali mbuma ya suka tokaboli tobengi maîtrise de soi tosala effort bambuma nyonso tout le 9 eza nécessaire na mwana nzambe eza nécessaire na kati église nkolo eza nécessaire na biso nyonso tout ali né de nouveau eza nécessaire na biso sur la santu oto ali kotambusama na lisunga molimo santu kola pambola biso kola mo na bandeko loba bandeko na ngai teme oyo ya le 9 fruits d'esprit to bandaki ya mwata mbulayi na bandeko loba bandeko nyonso tout oyo tamusu bozwaki retard lelo mba liboso boyoki mbuma oyo ezali 9 fruits de l'esprit to bandaki yango ezali lelo oyo ezali mbuma suka maîtrise de soi totala yango na YouTube kota na YouTube okomi kaka les 9 fruits d'esprit émission les 9 fruits d'esprit okomona bambuma nyonso oyo ebimi na mateya mosusu lotoya mwa kale ebimaka kaka kuna mais soki mpe olani mpe na Facebook oyo baza na Facebook bokomi kama metsita bokomona makambo nyonso tu oyo toteyaka na lisunga molimo santo eza na kati tobanda koloba mateya oyo le 9 d'esprit eza na Galates chapitre 5 à partir 22 tina 23 nakanisi tokozonga mwa moke totanga bambuma me baoyo babongoli mitema bayembi Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi bango nde bakozala bambuma oyo me baoyo na bayembi Yesu te bambuma baza nango te mpo molimo santo tabotaka yango so moto abongoli motema ayambi nkolo Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi toyoka baoyo bazangi mbuma oyo nini baza nango oyo bazangi molimo santo baboyi ko molimo santo evanda kati na bango nini oyo eza kati na baane na bango oyo bazangi le 9 fruits d'esprit kati na bango toyoka toza na na Galate chapitre 5 totangi à partir ya verset 19 dans le Bible molimo ya nzambe na baposa ya bomoto bato bazali molimo mosantu oyo nanu babongoli mitema te bazali na 9 fruits d'esprit te me bazali na bambuma oyo baposa nzoto totangi yango oyo bazali molimo santo ezali boye toyebi malamu makambo posa ya bomoto etindaka bato bazangi molimo santo oyo bazangi le 9 fruits d'esprit kindumba makanisi ya bosoto pe makambo ya soni kosambela banzamba bikeko oyo biloko nzamba asali na maboko kindoki koyinana koswana zuwa kati na bango kanda kati na bango kotiana tembe bango na bango kokabwana koboyana kozala na motema likunya kati na bango kolangwa masanga ntango nyonso lokoso ya kolia ntango nyonso mpe makambo mosusu ya ndenge wana elakisi ke bato wana baza na molimo na nzambe te bambuma oyo ya molimo ezali kati na bango te haleluya haleluya yango wana bato ya ndenge wana nkolo ayebi bango te kasi tokomi na 21 baoyo basalaka makambo wana
bakozala bato ya bokonzi na nzambe te po ete baza na mbuma ya molimo te. Nzoka nde bato oyo baza na mbuma molimo oyo bakaboni na makambo wana molimo santo ekoti kati na bango basalaka makambo oyo na nguya ya molimo. Makambo yango ezali oyo: balinganaka, mbuma liboso oyo tobengi amour, bazalaka na esengo tobengi la joie, pe bazalaka na kimia tobengi la paix, bakangaka motema oyo tobengi la douceur, bakangaka motema tobengi la douceur. Après mbuma mosusu bondeko ezalaka ya solo, bazali na boboto pe babatelaka malamu bambuma oyo nyonso neuf ezalaka kati na bango. Nyonso oyo ezali mibeko epekisi yango te po ezali bolamu na lisanga bana nzambe. Amen. Onde ezalaki mwa lelendisi ntango mosusu ndeko mbala liboso olandi biso tosi tolikaki tolimbulaki mbuma moko na moko na misala esalaka na kati ya eglize ya nkolo, na kati na bana nzambe, na kati na basala nzambe. Nkolo apambola biso, nkolo amona biso. Vraiment tokumbisi nzambe po nzambe ntango nyonso azali kolobela biso ezali mpo na bolamu na biso, ezali mpo na bolamu na biso. Ndeko na ngai, nzambe atindi bambuma oyo neuf, le neuf fruits d'esprit, mpo na biso tozala nango, ezali mpo na bolamu na babike oyo bazengi bambuma oyo bakomona nzambe te. Soki ozangi mbuma oyo elakisi kozala molimo santo te, mpo bambuma oyo nyonso neuf molimo santo moto abotaka yango. Babike totangi na partie ya 18 tina 21 biki bato oyo bazangi bambuma oyo bakomona nzambe te, elakisi ke bazala na ngambo na satana. Nanu bayembi Yesu te lokola mokonzi mpe mobikisi. Koyamba Yesu mokonzi mpe mobikisi eza mibebo te, ezali mpenza fo oyambe na kati na ame na yo, okabwani mabe, otiki mabe oyo ezalaki nango na satana, masumu no mpenza otiki mpa satana, obongoli moto, osali repentance mpenza ya solo, osali confession solo, wana Yesu Kristo na bolingo na ye, Yesu Kristo na boboto na ye akotinda molimo santo ekokota kati na yo mpo na ekomba motema na ye, ekomba ami na yo, okoma pire na miso na nzambe, okoma sembo na miso na nzambe. Saint Esprit akokota kati na yo, abana kokonza yo, abana kotindo. Ntango molimo santo akoti kati na yo, tikila esika, tikila molimo santo sika, kokanga motema te ndeko, oza su mokonzi ya nzoto na yo te. Makambo nyonso nzoto abana kotinda amana kotina basantima aposana fo bosana yango. Totangi makambo oyo Yesu alobaki bato oyo baza makambo wana baza molimo na nzambe te, bambuma mpe moye bota kati na bango eza te. Yango bandeko, différence fo ezala na bato basambelaka na bato basambelaka te. Tokeba kosambela elakisi te keno obongwani. Ntango ozosambela bongwana kabwana na mabe, yango wana kosambela solo. Kolo Yesu Kristo amona na kuku azomona motema na yo, okobombama mutu te, bombama mosali, bombama paster, bombama soki nani, mais nzambe tobombamaka ye te. Vérité nzambe mtamonaka yo kobomba vérité, mais nzambe azolakisa un jour soko continue kaka na makambo mabe abonso parce que bomona epende na solo te. Yango na bambuma molimo eza kati na te. Mwana nzambe akosalaki ndumba te, mwana nzambe akokota na milango te, mwana nzambe akozala moyibi te, mwana nzambe oyo aza na bambuma ya molimo kati na molimo santo kati na neuf akozala ndumba te, moyibi te, lokoso te, kolia soki nde makambo mabene sotangi à partir du 18 21 akozala nango te. Kolo pambola biso na kombo Yesu Kristo. Kolo merci mpona koyoka biso na mwa oyo na nzela molimo santo. Kolo nzambe merci kotindaki liloba na yo, liloba ngo ekangola ngo ebikisa katika te bandeko nyonso balandi biso bazwa parwa bango molimo santo sala mosala na yo kota na baame po ete bato babikisama na kombo Yesu Kristo. Tosengi losambo na kondima tolobi amen, amen, amen. Ciao, kola pambola biso la prochaine fois. Bye bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Si tu veux le connaître,